Nzambe ozo senga yo osala semaine oyo Nzambe azala mobateli yebisa Nzambe apongola ba porte eske ba porte kangamaki yebisa Nzambe orienter yo nesika malamu yebisa Nzambe benga bato bako attaché envers yo en fait ki yo zala moto monene ndenge mondeli Nzambe. Quand même dans le livre de Marc, chapitre de Luc 10, 19, il y a mis ensemble. On m'a dit qu'on s'en va côté, il y a côté, mais la force d'ignorance. Il dit, mon Dieu, sur côté, mais là. Pour moi, il y a yo, misana yo, ozo beta kama boko, ozo telemela yango, ozo neutraliser yango, ozo néantir yango, honoré! Si babongisi ke yo zanga kimia esi babongisi ke yo bungisa mbongo obungisa bana yo zo telemela yango ozo neanti yango ozole. Papa, topé sur le sous le coup parce que vous allez s'embêter. Zambo banaki na biso bakelo sambo na biso qui nous souka prière. Oh. Papa na pambo liba nyonso batie matambe awa na kombo na Yesu Masia. Koyana bango papa lolenge ba yaki lolenge baso bate papa. Pambo la misala la première journée lundi.
pambola makambo nyonso ko bana lendi kino ko mala lendi mususu bazanga kolia te bazanga komela te banzelo ekangama kesa na polele misalo ekangama kesa na kofungama bazanga kimia pesa kimia bazanga kimia pesa kimia bazanga mabala pesa mabala bazanga mabota pesa mabota kokisa oza defa pona bana yo solo ba ete ba inoso ba kuna ndo ba koza toujours mitu bano ba za toujours mitu misolo so ba ko tambola pesa ngela bango sa na tiki bozongi na bango préparation nyonso ba telemisi ya accident ya mabaku na bebisi ya mona kombo na Yesu eza na elonga te za bima na bango kino ko kombo na bandaku ba ko posa te pona ko remercier na kombo na Yesu amen amen lisi bana bomo amen mercredi prière ya ba maman maman présidente Ernine bimbe ko kote ne ko bima 5h. Ah, prière ya ba maman 5h juste dans l'église ya 6h ba maman bazongi mercredi autre la café kasi na tongo nengo lo sambo ya ba maman intercession na ba sali nyonso ya nzambe o moyendi intercession lundi na 17h au protocole intercession lundi na 17h juste mostali nyonso ya nzambe esenga tokuta na awa soko yete ozana problème na ngai yawa Zamba pambola bino. Papa Marquette na zona kosa. Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Maman lobi, papa lobi. Je sautais 3 fois de sauter. Et Simbati. Nathalie papa wana akomo lobana na mwana yo boye lokozola na boye tout ça wa lobaka alors que ninga on pesa. Te ko longwana to ke l'église mo na lemba. Ah suko kozo mata juste direction ngaba. Continue l'église, tout ça, de vendre peu. Non, on a vendu la place, on a vendu la suite. Pasteur a teya. mal à l'aise. Tout ça qui n'a code na biso. Biso tu as ma mission na biso. Tu as code, tu as les sanga, tu as baninga. Beta numéro na ngane na beta ka. Pasteur quand on a teya na cher. Foi Moïse a eu maman biso qui parce que pasteur a battu la sika mona. Pasteur quand on foi Moïse a teya. Foi Moïse a teya. Le petit code. Pasteur a longa ndinga ça. Mais bamba na si. Et si gaza diboso baninga ne bazaboye pasteur akoyi batombola pasteur mai tout ça ba kupoli kaka mateya ekatana te tellement ba évangéliste musu baza kala bande ko kamba pasteur na biso très bien mais ngai moko na zena sima na bikenga na sali pasteur na mima pasteur na hôpital pasteur a ken hôpital tout ça ils disent si na pela ba na katani kuna osika tana bimili banda mama bina bimili banda pole beninga zo singa sula kati bizina bia ngala bimina ngali banda na kina degba ki moko et là on monte na koma ki ala na bagi wana to na ba bisinga na biso to zanga ba lokoti to zana mo loko mo fo puisque so zana ngo eza comme domination mon ngala numéro na ya beta ndamda numéro be to na ba chaîne pele o to zana bango to assemblée na biso na islam na mosquée na bisesu ko to ça mano sanga na islam to na biso to ça ba prière na biso vers 4 bougies 4 points côté au côté yo sinon to so tant to ça prière na biso ba nis na biso to ça propre to ça prière be vocation alors que tant on a zwa ki biloko wana to ke be place tout ça na mon plan l'objectif to yi awa et frère Moïse atali si maman na biso na responsabilité côté to sanga na ka kuna nzambe atele mapela makasi parce que na mona bazo bika tant to yawa ko na ngalo zela matata tant na komi awa c'est 6e sens dans ça numéro na ça mais maman na biso azapera prudent mais tellement na pena banolo ko lobiko nazaki pesu na souci makanisi wana teke nazala kana babiloko wana ezala ka ko travail 4 pour autos tango autos zakana sena moyi eza tango muke tango auto kendaka tango to kufaka eza kebele puisque tango auto saka na se alors que tango yozo sala biloko ozo zata toujours contaminé na diable oko travailler diable pendant tant ni tango yoko kende nazaki pesu na souci loko parce que tango apesi ngana sa coucher na maman nanga na kei na ba mission na biso esimite mission zalaki na bomaka kasusu asa suna boma maman bembeli maman la litu oyo ngana oloba tina ye awa na kamati na biso ba biki na liponga Amen. donc na ke na sali mission tout ça ti le jour tango na zwi baki wana na tumbi ya la kinga ya lobi na commission njoko ngabe osala nga eloko te po nsambo aza kati na nga aleki o aza kati na yo jamais na koma njoko te pe atobwaki njoko yango yesu na nga asala nini
biloko mono lobi ya ba tumwanya ma ya bolwana ngana moni yango live ba swinga na lokolo so botala bomona ba rouge ba biloko na ye ko eloko moko azaki na ngona tala mayaka nyonso eza mayaka te amen cheneti nyonso eza cheneti te baki nyonso eza baki te kolongola kaka oyo ngana longolaki mayaka ya suka nde abando salela na baki abando salela na mayaka tango na longoli ka mayako ezaki na kingo me nkuma na mbongo plein na kati ngai na nguma ke na mulimu na nzoto te china tumbi na tongo nango na yambiango lokolo na ndima ate na kotelema me nzambe wana bobetele ye nano maboko po eloko batiaki na lokolo oyo ezaki ke banda tongo se tokomika 12h bake kundanga oyoki paster mususu akendola mukele kule na hopital yangai batiaki ke banda tongo 12h bakundanga na mabaya puissance mwana zwaki bawo bazana bana babenda bana matoi nazomona babiloko ba église bimie belé eza lisusu ba église te po biloko mwana azweli yango na église eza pe atanda kwanganga te mwana azweli biloko na kati ya église ye moko ayebi ba église bato batanga akombo te azwelaki yango na kati ya église mais ba église yo moko chama bolongo na se oyebeke église nini nga na kokosa kosambela nzambe akonduire yo kolanda kaka le waya yo kuna wa lokola eloko mosusu eske milimu ya mabe ezalaka so moto akoyi boye nde milimu ekei lukuta toza na kendo fanda ya toza na ntango ya suka koloba na ngai ya suka yango toza na ntango ya suka tozokota 5e génération bilima nyonso ya monde invisible eza ya kotelema mokili mobimba bokomona maladi ya sorte nyonso bokomona baepidemie ya marke nyonso bokomona baaksida ya marke nyonso mutu akokufa boye atelemi kaka boye osimbi ye kaka boye akei eloko esala eza likolo ebima na 2016 9e mois le premier bisika yesu akiti bato banéglige yango bato bazonéglige bisika yesu akiti na émission ya liboso bazwaki ngai bayelaki nga briskema mais oyo tosololi tobongisa bongo bato bamona oza na maladi ata ya ndenge nini yaka okobika basirose de foi baparalyse bamaladi nyonso ya makasi yesu apesi yango kisi yango ezaka maiwa oyo babengi na bato ya français l'eau c'est la vie nakoma oyeba français kaka mai wana ezobikisa elo soki ye moko alobi te salela boye nde nake kosimba eloko wana soki alobi te nosalelaka mai wana bato aparalize bato ya bapatron bobebisa bambongo pamba kote mosusu bato ya cirrhose de foi mama oyo mama telema mama yo traitement na yo esili te telema mama oyo mai na bango moko tombola loboko na bando otombwa misabi ya bando ofungwa aza nano na kati ya traitement yango nde atémoigne te wauti wapi na hopitali nini mama yemo bobebisa na bino awuti na mama yemo misabi ezalaki ya kokangama ndenge nzambe atalisi ngai fale nasala makambo yango ale bilima ya pamoke koto elobi okobikisa lisusu te yesu bitumba na yesu nde baswi ngai moye nasala otreme eza te alibaba nde otombola ngai baantibiotique bato babebisa na bango mbongo te nazoyebisa bato ya poto oza na mama na yo na Kinshasa oza na mama na yo wapi lokota ye yaka na veni mota numero 27 epa mama Rose Ndaya na commune ya Malo en tout cas ndenge na oyebisa bino ya solo tobongama tokufa bokamwa te na bato ya Chine
makambo wana eza partout mokili mobimba bokamwa te eyekomela biso nyonso po eza likambo ya condamnation ya bakoko na biso ntango naotrouve na makambo ya papa ya Machanga nzambe azoyebisa ngai ke misisa wana ezokende mpe pa bana Machanga kolela mpe mukongo nokende na likambo ya mono akoti ndako ya nganga noketrouve mama na ye bongo tata na ye alingaka makambo ya bakisi mingi liye nde mutu eboma biso oyo basinyaki ke boma Yesu tika Barabasi seke bakoko na biso makambo basalelaki yango nde mutu elanda biso omona mutu mususu abali mwasi akufi tidifwa ubiese yo koma ekufela basi okoma ekufela basi ubie yo mwasi okoma ekufela mibali yaka condamnation wana ekata na mwasi no afanda mobali no pe afanda ozana bana bazokufa naza na mwana nanga moko awa ye lelo te po lelo bato ebele baye na bango te mwana nanga moko aza wa bana 5 na mabele tango ayawa bana bazokufa lisusu te yaka toyeba ke bana wana bakufa na likambo nini Yesu atelema ye azalaka porte ya suka bisika mayela moto esukaka yango nde ya ye ebanda semba biloko to alokoti ngai na maluku baonéglige ngai église eza na eloko te bazonéglige nani yango seke ozoyebisa mutu ke ozokufa yango nango lokola maseke nauti koyebisa leki ya mokonzi moko awuti kokufa awa ya biso ya maluku batya yo mbeli to okufa mpo biloko nga namoni na libumu eza yango te fale batya yo mbeli te yaka tobondela o te encore nazaki ndumba nani akolinga ndumba akufi na ye ake mabele perte me bato ebele bazawa maladi ya opération bato baza na batémoignage ebele meme mama oyo atémoigne mpo na likambo ya voyage azalaki na bana mibale ss na kati ya ndako esila bapasi wana ezalaka lisusu ye kutu na baprostati bana ya mike ya babebe seke tokutani na ye na nzela na bia ekende na uti ngomba kende prostate ezosila ye wana seke makambo nzambe azosala awa meme ngai ezolekela nga me bazotyola biso bisika Yesu azali batyolaka kaka me mokolo moko naolaka bango soki 3e mopanga ekiti ava omona ngai $5,000 natuta tolo na ana Yesu nazotuta tolo ke Yesu alokoti nga soki mopanga misato ekiti tokotikala 10% mokili mobimba na poto na Mbushimai Kananga Bandundu Equateur tout tokotikala ka 10% to bando otambola na micro awa combien de bateau solo ekotonda na mboka suka na yango nzamba kobetisa mbula me ndenge moko na ya nowete kapona kolongola basalite ekota na ebale nzamba alobi muzindo ebale yebani ata moto moko te atako bazotyola nga lelo me lobi na ngai eyebi kaka nzambo alokoti ndumba na amen bikamwa ezosala mawa eza teke oyo nayokaki balobaki scenario soki se epa mwana na ngai moko alobi nani nafuti mbongo po aya kotémoigne ngai nano olambele na konyu mbongo nga naya futi oya kotémoigne naozoelango wapi konyu yango nano olambele na konyu siko nabimisa mbongo po otémoigne yanga nini kuna na kati wana eza likambo ya nzambe ye moko en tout cas nzambe azwa lukumu na oyo asaleli biso na maloba na ngai ya suka napesi mwana na ngai Machanga mbote na poto bamboka na bango nayebi na ngai te napesi mwana na ngai Machanga mbote na mobali na ye na bana na mboka ya bamindele napesi mwana na ngai shushu na mbote na mboka ya bamindele balanda kaka batémoignage nzambe apesa bango ngolu baboti na bango babika napesi Mireille mbote na mboka ya poto nzambe akoka kosunga bango basala makambo eke liboso napesi mwana na nga mbote Mamisa nzambe asunga ye
makambo na ye ekende liboso bano nyonso babengaki ngai babakisama lisusu bamona bilembu deja moko ya poto ye wana bomoni bilembu na ye oyo eza te ya koloba mingi mbanga pasi ya komona yo moko Yesu azosala lokola daktilo nzambe na ngai ya pamba Nyoso Makambo Info, vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Nayaki nanga maladi, nayaki nanga po famille nanga ezalaki pena donc nde bondoki. Mais pona yeba bondoki we evandaki na kati ya famille nanga na kati ya libota nanga. Na ye yebelango kaka wana source de vie. C'est que nga azalaki champion ko benga kabaninga bandoki. Na yeba kiteke mukimomba nde toza bandoki. Donc nzamba ye kosala nga grâce à na source de vie nde na ye koyeba ke bondoki eza mokili mobimba. Na ye kokuta ngo na nga moko na bana na nga na mobali na nga menzambe oyo alokota mama Rosa a na source de vie aye kosalela nga grâce na moni bondoki ndenge ezalaka. Bana na nga ba témoigner bondoki bango moko. Mama e ndenge eza boye biso za biso bandoki. Mende na otubelawa na na posa kindoki te tala ndenge banalinga tolinga to boma yo ya ndenge obela boya na maladi te eza nde bondoki befe biso to boma miso to beto nzetela mpongo moto ezo bima ya mwana ngande na ono babe mama na lingi kindoki te seke na otubela ngo en plein air tin église na otubela ngo bato bayibi mwana ngande nga tubela bondo azalia wa yongo na obomba onte ponza mbasale nga minene akango bana na nga na bondoki alekaka wa yembaka abina ka seke bondoki ekenda c'est suite ya nzambe wa lokota mama Rosa ana source de vie na jeune fille na nga maladi misatu opération banda 5 ans na nyo kwa minesoka kwa zo lela somo mena ye ana source de vie to baleki na babite to sansa mbongo to kene na basala opération to bando lukambongo to ene awa mama Rosa lobi eza opération te so bo memeka na hôpital malade mona na te so batie mbeli akufa mama Rosa bando simba mwana nga abando landele ba prière c'est que nzamba mama Rosa sala jeune fille nga ya telemi a sala ana protocole akoma bonne santé donc na moni loko apesa nzambe nanga ezate yo na okumisa nzambe nanga ngamo okutune na telemi boye mabe donc ba olanda biso na moma oyo ba hésiter te ba ya ba mekana nzambo alokota Rose ba mekana nzambo asalela nga grâce na telemi na source de vie c'est que na ovimba kindoke pa na nga na beta ngo changi yango na okumisa nzambe nanga Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Baba mona nga nde na yaka. Nazaka mtu moko maladi, bana nga maladi, nga moko maladi. Kote kutu ya mbongo, balinga ikuta ta 50 francs mayo na simba te. Mais na nzamba Rosa na simbi yango na nko. Na nzamba Rosa bakoko na nga maladi sila, nga moko na sila, na maladi sila na koma bien. Eh, nzambe Rosa umela na. So tena ndaku na za la éponge moko depuis ya 2003. Mais là ndako na ngana nzela nzamba Rosa na sombi pombolo munene, na sombi TV, na sombi mesa vitre, na nzela mai oyo ekangolinga makasi. Baletenga masque de veste moko mobala Rosa ngata shi. Mais lelo na ba soda ba major ba koma fuka mela mama bele yanga me kumisa nzamba Rosa ya mibale mwana nga bela na ndenge moko osakana te nangina kende kotela mwana na hôpital na matonge na ene bisi mama mwana kuna babi mwaite mama bila ngo obanga ko banga tona maya ngomba ngati na maya ngomba tabibo zo mulengera batia maya ngomba batia maya ngomba naga kuta mwana nga koma jaune moko sucre matin na niveau 0 mwana zo ko rakutu te na keka na juma ya prière na sopeli mwana na déclarer maloba na minute mwana bi mama na lala aya ko lamuka bwa bi mama pesa nga maya prière yaki naona meli mwana nga koma njoto makasi ya misatu mwana nga mwasi ba telemisa pe na mbeli babi ko bota na ye baotia yembeli na mama na mwana bakende mena nzela nzamba Rosa na nzela mai oyo baeshiwe pe na beti bango kindobika Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Amayo abika
ngamona kwei mort subite na mayo na biki bana nga rouge babiki kana mayo ebele bakunji bana yango na okumisaka monene nzambo baya ana nga kake beti bango da bakufi te babiki me baziki na babiki ka nzamba ozo amunene ngwana na okumisa ngamona oke na moto njetango kote bime na ebite nzete beti nga kana lokolo pa me na zaka desani me yango na telemi yango na okumisaka Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Aza awa bokokuta mosali ya nzambe azali awa akosala miracle oyo biso mpe na kati ya lizi babomo tozozwa yango biso mpe tositobiki deja awa baoyo baza na posa baya kobika baya na esika oyo bazwa lobiko yango na telemi mpona kokumisa nzambe na Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Pelé mpe nazalaki ya motuya na kati na église mais nayebaki likambo ya condamnation te mais eloko ye komemisa ngawa ntango mwana na ngai ayaki awa sikoyo naye koya na mama epa mama Rosa makambo atalisi ngai abi na ngai oza na makambo ebele condamnation ngai kutu nasili kaka mpo condamnation ngai nabondelaka makasi mais nayebaki ntina condamnation yango te ntango naye kokóma awa sikoyo ye komema ngawa mbasu loboko epolaki nyonso natamboli ba église ebele natamboli na bato basalaka na ndenge ya bokoko ebele solution ezwami te tokutani kaka na bon samaritaine avandi na nsima na nga koto oyo ye nde moto aye koyebisa nga na nzela ke okokufa mwana ndeko na ngai yaka amema bido ya mai yaka nazwi bido ya mai na ye nango epa bon samaritaine moko avandi na kiti boomone na nsima sikoyo alobi maloba kati na ngai maloba alobai kati na ngai na mituni nga binzambe tosambelaka nasambeli nazwi solution te nzoka condamnation eza na nzoto na ngai yango ebimi te babiloko oyo nzambe mama oyo asimbi loboko oyo 2 semaines te semaine kaka moko na batofina na maboko sanga mais kuni baza kosala ngai na ngai ye na maboko ne mpenza asali bo 1 semaine pa loboko na ngai bomoni ndenge ekomi epolaki tofina yango esili mutu na ngai nzoto mobima nde bomoni banda na mutu ntina makolo plein avion mutu na ngai awa nyonso ezalaki na suki te ezaka libandi munene nde boyebi ndenge avion erulaka na plein ndenge mutu na ngai ndenge kende libumu tala munene nzoka nde baaéroport baoyo nyonso ezoya baavion na kati ya libumu na ngai nayebi ate eloko te ngai nalali nakolamuka na tonka nzoto pasi nzoka nde pasi wana ezali plein avion na kati na nzoto na ngai mukondo oyo avion oyo babengaka nini lopele wana awa na mukongo na ngai sikoyo ntango naye pa mama Rosa oyo avandi na nsima mwasi ya ndumba alobeli ngai azwi kaka mai wana na meli mai elongwe sikoyo nakomi otambola mopanzi yango naza na kati ya traitement bazotraite nga botana ndenge nakomi ndenge nazalaki libaya na olata te nazotambola na barobi banzambala bafiti lelo nakoma kolata libaya tai mwana na ngai asali depuis 2003 na mboka bapai abengaka te eloko te kasi na prière na ye abi na nga akoya na nko atie na nko ngabi oyo prière ndeni namona kaka boye mwana bengi mama nazoya mwana ye awuti mboka bapaya tomonani na mwana toyambani na mwana esengo ya toni na kati na ngai wabie nalisi Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. mibali kutu bamona atanga te mais na nzambe oyo aroso oyo amwasa ndumba alokotinga alongoli na masque eveso alatenga à cause de fait esalaki nga libumu kasi kutu semi ata 9 mois ekosa mais na nzambe oyo ya nzambe amawa arose alokotinga yango bondoki nyonso ya cause de fois tout elongo libumu na nga yango ezongi elongi na nga ebongi yango na kumisi monene na nzambe aliziba Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Bandeli nayaka na camarade nanga moko totekaka naye apeti na ngai abinanga tokokuta baeglize ebele topambwama te tokende eglize mama moko azala kuna ngai bikote nini o mama oyo totekelaki misombo wana tokende kuna misombo oyo mbisi ya miswaro toye premier jour deuxième jour mutanda alandi biso mwana moko babela abela ane liboma te andoningaka makambo nzambe te alandi biso tokimi troisième jour alandi biso kabo alandaka biso toyaka kaka toyekuta na marosa wana toala kati ya ndako délivrance ya obwaka kaka mai boye so ezwi bino mobiki bon sikoyo marosa ebisinga abi oyebiki oza na kindoki conscient ngabi naza nango nga aza nango te abi
ya sala mai te ya pesa bato mai te yo moko yaka nde na mai asambelela mai na yo abiwai mai na watu ocha mai libanda kuna asambeleli mai na biso abikende komela mai ngam na yaki ndoke conscient nga za ngote nga za nga bien abi mela mai ebele mai ya yo moko mela ngo ebele bo abano sambela mai yango asambela ka bo ezate ki oso asane ka bo ba mai bato nyonso mela mai ebele okomi mona na mela ka mai ebele mkomona mela bidon mo bino mela mai te so mela mai na mukolo moko bidon moko bana pe mabumu pasi so ba ki glace comme batanga mangenge mo eba mata mutu kana te beno te pa simba ka libumu surtout eux libumu pasi auza iba che pozo kindo na kata libumu o mususu nyoka na kata libumu ba mbale mabumu pasi mo ende na sili simbo mo so ma kisi chaque jour to mela ka mai mela mai na o mona mo sula ina ya bo ezaki chaque 12 photo ya prière oya ka prière na 12 bonabi na zano kamara na ngai ozonga na lalika na kiti bo nazo lota na kwena biso na tikali mutakala nje tiki mutakala na bandi mbangwe me baba mo baba tute wana 12 maona sutunga mi kino conseil mwango na zwili puta mani mbangwe na église ali na yana bandi ko isa mango mbongo na wana mbabonza ekwei do balingi tena sima mbongo kuna pesa mbonga deliverance na oko katera ozo mbongo te na okanga maboka 30,000 na te kaka 2,000 do ba olinga te na pesa mbonga deliverance do bana ba onyokwa mamwa ite na malati na libe na munda ni ko pesa mbonga deliverance na munda ti agyo sina musuku tunafuta kate maoze mo afutela mwana ko mena ka mai oyo mai osko na lala na mutu na lota ba isa na oyo ko kama njiji makotela na mimi na ndako na uko tika na kuti manzi na ndako makotela na mimi na bibo na hero kwa sasa tuka mai na bwaki banzi nyoso bakufi na lala na mutu ba isa na one za baigon ya mai teza baigon ya wana kumisinga mepo nzambe alongona ngala kata condamnation mabe na zalani nango nangana pana mwana ngao ya sumba mafuta tanga mena mai ya sumbi mafuta muso asumi soki nini nango na ebite bilo muso alonela kanga liboso porte babilanga pastis ezo bima na bakisi na kati nikola ndako boye vama nikola ndako boye bakanga basinga ya mikwa misi bakasa ya maboke bavoine basilipe basuki bamanzaka bauniforme abala mpo bazwa diplôme te nyonso bakangelanga boye 3 bot naye nango bafungoli maoza moni yango atumbi yango donc condamnation nyonso te ekatanaki aparti wana donc yasuka nde molanga pastis eyaki obima liboso ya porte mbula ebeti mai elongoli molangi wana ntingo moni singa ya Brazzaville mpa molai wana oyo ezaka ya obenda na boye bakanga batie yana kumisi nzambe mpo condamnation nyonso to bakondananga epa bandoki banda kala na mbonga mobutu ebimana na kati wana yana kumisi nzambe mpo eglise oyo nakotika mwata mokolo mode mpe na souffrir na eglise oyo to banda kala lelo te kolanda biso mabanga milangi banini donki nayekeso nakoloba nde nini Nyoso Makambo Info, vous êtes sûr Nyoso Makambo Info. L'église tobanda kosambela repartage ezalaka te ekomaka boke bosambeli pasteur ate bobimi me ntango nakóma na liziba naye kozwa mateya oyo epa ya prophétesse Banrosa ya repentance kotubela biso toyeba kotubela te eglise otambola balakisa biso ndenge ya kotubela te na kotubela ndenge nini na kotubela nini bandi kolakisa biso kotubela wana eza boye ota mosusu ozolala na pongi omona ozopimbwa eza signe ya kibondoki omona banzela mosusu ozotambola eza mabe ezaka signe ya bondoki me ngai ntango na banda kosambela na missioni nazala avanaki eglise na ntongo ifo namela cigarette ifo namela bangi nde nake eglise nakende kuna nakoyemba mpe bien nakokumisa nzambe bien me kobima naka nde nazobima donc posa wana kaka namela kaka likaya namela shimboki namela masanga na ntango makolo na ngai natina liziba bomoi nalandi maloba prophétesse azongisa ngai naye kotubela mabe wana nasanzaki yango condamnation wana ya bopapa ya bomama nayokelaki yango soni te po soki nayoki yango soni nakotiola natelemaki na miso ya bato mpe natubelaki yango
na lobaki yango na miso ya bato mpo nzambe asala nini alokota ngai nabika yango wana nasepeli makasi mpona kotelema kotemoye yango mpo na baeglise baninga mosusu ti sikoyo bazotambola na kati ya condamnation mais na kati ya source de vie nzambe alongoli biso na kati ya bacondamnation wana oyo ezalaki ete eza monene mais esili quand même elongwe ezokende ndamu na ndenge tomela mai ekosila nango message nakopesa na bandeko Nyoso Makambo Info, vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Amen, amen. Vraiment ngai nazalaki ndeko na bino baoyo bayebaki nga na maluku nazalaki mopaya nazalaki na nga na centre ville soki naye maluku awa na jui cote na mati plateau mais namoni donc kotambola na nga na zamba donc kolia eza pasi nazwi mwasi na bana tosala mosala kuna toke kuna mpe tobandi mosala na biso bien mwasi nyoka aswi ye na zamba nalotaki mabe nayebisi mwasi kokende zamba te lelo donc zamba na yo bisika nga nazokende bisika yo ozali naloti mabe me mwasi ayokeli nga kaka te akoti zamba kote akendaki kuna amona mwa makilawa ezobima alobi nyoka aswi ngai amoni eloko te aye kobima wana mpe basokoli bilamba na mai bawumeli baye kobima ayebisi nga tokende tokebuka pondu toke mpe na zamba abuki pondu esili tozobima ye aza na nsima nga liboso tosilisi zamba nayoki moto alobi au nom de jésus ngai nazokende na ngai nazotuna motuna nalobi mwasi na ngai nini omoni molimo mabe seke nazondima te mpo nazoyeba mpe likambo te nakei azoyebisa nga pete makilo oyo namonaki awo eza nyoka yaya na baluki nasali nde mwana mobali asalaka mayele esili ngai donc pinzeli ezobima ngai soki nazomona evenema wana namoni mayele esuki ngai alongoli mwasi kuna toye awa Kinshasa baeglise tokoti na biso namoni solution moko te donc tolandi baseminaire donc eloko eza te tokoti na baprofete mosusu bazoloba na amonaka mwa nyoka me azolimbola azokomisa biso na suka te naye kokota awa bofre na nga alobaki soki okoti baeglise na yo nyonso meka nano okota na source de vie nde otalisa nano wana soki mpe esimbi te otiki kokota nga na ye kokota awa deke tozokota na mwasi mama azoloba bozwa bakiti bopesa wana baza basali na nzambe abandi kosakola mpo na biso ezalaki nyoka ya moi te ezalaki mpenza nyoka ya butu babeti mwasi na nga tobaluki atuka esimbi te na pengwi tokangisi mpe nzoto balobi nzoto eza mai lokola mwasi tozwi bakisi tokangi nzoto esimbi te nga alobi lokola toke Kinshasa ale tobwaka bakisi oyo totalelaka nzambe toye mpe awa vraiment mwasi na ngai akomi kitoko mwasi na ngai atala mpe basi batuta pondu alobi esike ngai nakotuta pondu me lelo ye asalaka misala ebele yango naye kokumisa nzambe asuki Nyoso Makambo Info, vous êtes sur Nyoso Makambo Info. seke nde nazalaki na ndako nanga bana nyonso babanda kobela maladi kadi mwana soki abeli befayeka asila mama to mwana sili makila na meme l'hôpital to tokoma na hôpital kwa isinga bite hôpital awa groupe kwaza groupe oyo eza te faye bokenda ye arme tokenda arme kuna groupe oyo eza toka tokomi na partie ba 01 batindi biso molokal tokoma na molokal baye kobimisa groupe oyo babi eza awa te faye teke ezwango kota bavoisin boza mbongo bali nanga bina za mbongo to tokomi batourage na fc akwena lobi likambo oyo naomona ngo premier te mwana nango azokende na kufa yotika na ye na hôpital nga nalandi maroza yatika na hôpital ngapi na ye na kotoa maroza nakoma kotoa maroza esi maroza mwana nga mpenza akufa kabe mwana nga so akufi na kosamba yesu na église oyo te mpo mude nga na matana mwana nga ngomba chaque jour to matanga mwana kenda na mwana oyo siko mwana so akufi na bana okonga naye na mkongo mpona matana ye ngomba maroza esinga bite kolela te aisinga bika nga mbeka na kangi mbeka naye na yo pesa maroza etunga doza mai ya kuenga bite na za mai ya kuete atindi debonga bipesa ye mai ya kuenga debonga kelinga mai ya kuenga maroza esinga bikende nga na zinga na ke premier tour na telika mwana za mobali na nga zolela nga na okokaki na ye kozola
makoza tokende makoza suko tonga sibo suka ita tokomi hospital mpona makoza asengelinga mai nazwi mai na pesi azwi mwana banda komela te eloko moko te mai te kuta banda komela te mwana dasi akufi na ye akei na ye papa nazoli makoza azwi mai afungolile monoko atiele mai na monoko ntango atiele mai na monoko na mai mwana ameli atie lisu na miso atie lisu na monoko na mai mwana ameli to na mai mwana ameli mai makoza apesa mpono yoki mwana asengi mai mama mai nazili fu mai na pesa yango na yoko kumisa nzambe aroza oyo azosala epa na ngai makambo eza ebele na ndako na ngai me nazolonga bango ka ngai moko no na butu nakangamaki na butu bakenda ngai na butu bakeperfise ngai na butu yango na yoko kumisa bazokota me bakokamba te nayo na yokumisa kama Nyoso Makambo Info. Vous êtes sur Nyoso Makambo Info. Bolanda JM Omonombe. Boyoki sango. Boyoki yango. Nyoso Makambo. Mwana na bino. Oye lengelengile. Olobi nini? Eza makambo. Okaliso osala ke eza makambo te. Eza makambo. Omoni ndenge sopi yo. JM Omonombe. Yende makambo. Leka na émission na ye Nyoso Makambo. Nyoso Makambo avec JM Omonombe. Émission ya Nyoso Makambo. Tala, yo mwana oyo. Bokozwa, bokoyoka, bokoyeba, Nyoso